Salutations, Yabatunangai, Christelle MM, Isika Ozana, Pesho Bambo Teatro, Animbala, Ariel Biatoari, Joël Ndelo, Batunios en tout cas, Bozoua, ba salutations, Nata, Penabisika Bozali. Nangina Tuna, est-ce que Félix Wazekwa, Azana Bana? Soki Azana Bana, vraiment, ba yoka, ba déclaration ya boye eza ko bima na munoko ya papa ya ba 60 eza déplorable na communauté na biso. Est-ce que Fali aza capable ya kopesa batu leçon ya mariage? Era za koloba soko za na posa ya libala, oza na posa ya mwasi, il faut ko benga Fali. Fali ye aza na capacité ya kopesa mutu mwasi, ye moko azoko ka makambo ya foyete, azoko ka makambo ya bolingote. Est-ce que pour mutu aza koyemba nzembo ya bolingo nde akomi professionnel na bolingo? Soki tolingi kolobela makambo ya ba musicien, to bandi koloto komi kotia makambo ya bolingo na kati, mutu aleki na affection na ba réseaux sociaux koleka wera son na ebite soki aza kote ba musicien congolais. Wera son c'est le seul musicien oyo aza na stabilité à foyer, aza na fidélité au biso nyoso tozomona na réseaux sociaux na makabu pe na logique, ye le seul musicien. Mais mutu lokola Fali, mwasi ya liboso aza wana tozomona ye baza ko bunda chaque jour, bazo bunda incapable ko gérer foyer, yende boza koloba soki mutu aza na posa ya bolingo asenga Fali ipopa. Quelle honte. Buzoba ya boye, soni ya boye. Papa na pe batala, muto baza koloba mkuu wa bongo, aloba biloko ya boye. Mboka na biso, ezana regret munene kozala na batu loko la boye. E puis mboka nde baza ko, muto baza komi komisa, abi aza intellectuel. Intelligence ya boye, Félix Wazekwa. Intelligence ya boye. Combien de batu tozomo na bazo kende poto chaque jour? Batu bazo kende poto chaque jour. Ba musicien. Me yo, français mobimba, yo oza français, oza na nationalité française Félix Wazekwa. Me oza incapable ya ko décroché ba visa. Parce que nanu un, oza na ba actualité ya musique te. Échec na yo, nazo comprendre te pourquoi oza ko tie lango batu lokola ba kofiolo mide. Échec na yo. Ata soki lelo Félix ba pesio ba banini ba visa, ata 50 visa. Okoyemba nini? Félix Wazekwa, soki ba pesio lelo ba 50 visa, okoyemba nini? Omoni ndenge oza ko se faire humilier pona kaka visa bilobela ya pamba otikala donc visa kozwa visa pona yeza loko ya sika. Il y a même les affaires des pauvres baza kozwa visa bazo kende ba poto baza kolobela yango te. Mais yo muto meka o viva na poto otanga na poto mais makambo ya visa izo komisa yo mwana muke okende tina koloba so muto aza na posa okende na poto fo aleka na Fali akomi ambassadeur. Mes chers amis, un papa ya 60 aza koloba boye et puis toza ko sepela mutu oyo il faut ba mema na base na basene pepe ye wana ba santé mentale ye wana ye Félix Wazekwa aza malade aza na posa ya aide santé na ye eza normalité. Ce n'est pas parce que bozomona mutu aza ko solola aza ko seka boza ko tia ye na ligne ya batu amayele batu baza normal. Mutu oyo, mutu na ezo sala bien te. Parce que une personne, ya Trump, ya Félix Wazekwa, il ne peut même pas prononcer biloko ya boye. Biloko loko la visa, soko sali sa mutu eza mabete, soki ozana kokoso, ozana mbongo te. Tamsu Fali ya bakise liyo mbongo, po ofuta ba visa na ba biye ba mezise, c'est normal. Mais ekokoma jamais na niveau kokomi sa Fali lo, on dirait yende ambassade, yende Schengen. E bongo ino sibi azo kende poto, azo le kananzela nini. Bazo pesa ba musicien na ye ba visa. Zaiko ba otiko kene na Londres. Bazalaki na, bazana Bruxelles. Zaiko bazana Bruxelles. Ba lekaki na maboko ya nani? Eske bango ba lekaki na maboko ya Fali?
C'est ça, ma question. Faut qu'on m'y tourne. Ce qui botali peut bien, ce qui botali makambo pena bien, fali à cause à la paix victime, à kabeli paye visate. Mais comme il y a azamoutu yaba problème, comme Félix azamoutu yaba problème, alinga kanaika kaba polémique, pour naye, pour azala en actualité, il faut ça la polémique. Nani moutazé koye ba makambo Félix, à part ba polémique oyo, a outi ko bimisali mikolo yo. Ye azana posa ya polémique pour a vivre. Azolinga kutia sika azolinga kutia désordre entre Fali, Kofi Olomide, Feri, ba azolinga kutia bambriema, bandeko boyi makambo ya bien, makambo ya musique. Félix waze kwa, azana santé mentale, azana problème mental, azana muto ifo ba sala ye penda, ba ekarne, ba eserne quelque part, ba sala suivi mental na ye, parce que ce n'est pas normal muto ya age na ye, akumi sa Fali akoma lokola nani kutu ba omoni ba Kissinjora Félix azo sala akomi kutu alekisi kutu ni voix ba Kissinjora fa sa zo lobela makambo ya visa. C'est comme si atikala jamais kuzwa biloko ya boy eloko ya mibale ya suspect na makambo oyo tamu seza bangulu na ye. Encore une fois, Félix soki ezali kamba bangu ya kingulu ndo ozoluka mbongo na manzila ya ngulu, yebaki papa wemba kota boloko pona makambo ya bangulu. Keba nyo kalongo alikape na nzela wana. Koyemba oyebi koyemba te. Spectacle ya malunga pe opesaka te. Kobina oyebi kobina te. Ata soki bapesi yo ba visa, okoyemba nini Félix? Biloko sala kana kona nivo ya Congo eza biloko ya poto te. Ba oyu, ba Kongole baza na poto, diaspora Kongole baza na poto. Ba ebi nivo na yo. Ba eza pasi batika misala baki ndeko yoka ba biloko wa buzo ba wana. Eza mpasi mutu oyu penami respektaka. Aki ndeko yoka kotala yo na ba konser. Eza impossible. Eza na batu baza na incapable ya kolobelo makambo. Metika nga kasi ndeko na yo, leki na yo, na ye biso ba verite. Fali aza un petit musicien fabriqué, façonné, créé par Kofi Olomide. Soki yo ozomo na ye nzambi, Kofi akozala nani po na yo kasi. Soki Fali pupa komi nzambi na yo, sika Kofi Olomide aza nzambi ya Fali, yo deva Kofi Olomide kozala nani. Donc, oko existe te. Soki to bandi ko zonga sika sima, to bandi ko sala ba analize ya solo, ya vina yo na Kofi Olomide, yo mutu oyaki koluka Kofi Olomide. Yo mutu olingaki okoma na nivo ya Kofi Olomide. Yo mutu ozako ya kointerprete ki Kofi Olomide. Donc, c'est toi qui est le problème. C'est toi qui est le problème. Félix Oise, quoi, c'est toi qui es le problème. Il faut que ça la réparation. Ça la osenga Kofi Olomide, pardon. Parce que d'abord, un, c'est lui qui t'a créé. Oza image, ya Kofi Olomide. Image, copie, conforme à Kofi Olomide. Malheureusement, oza la kana incapacité à reproduire Kofi. Parce que Kofi aza multicolore. Oya ki nanzela, ya ko imite Kofi Olomide kote voix. Oyaki nanzela ya komeka kobeta ba rythme ya Kofi, malheureusement, Kofi Olomide, musique na ye, qualité na ye, koyemba na ye, eza idik. Inik asia implanta makambu na ye na nivo ya monde. Oyo, mutu ata mokote akotika la koimite chachu ya Kofi Olomide. Mutu ata mokote akotika la koimite rythme, savoir ya Kofi Olomide. Oyaki pembeni ya Kofi kolukisa visibilité. Kofi apesa yo visibilité. Ayemba yo bongo moke. Soki moto moke bongo ebele. Je pense que Kofi amiko saki. Andimaki te ke. Po ayeba ki na ye yo bien te. Azaye komona kaka kamwa piti moko boye. Ekriven nani mo. Alanga nzembo azako ya na banzembo. Me. Nzo kande ozana yo. Mutuno wana ezap etondi gazi. Mutu ya fakwea ya Félix waze kwa eza normalite. Paske, elo ezo leke langa, ezo kamusanga,
relation nini eza entre Kofi na ba vi, na makambo ya ba visa. Kofi asalaka na ambassade te, Kofi aza Schengen te, Kofi aza membre ya Schengen te po sa po apesa ka pouvoir na ye ya ko pesa mutu visa ba pekisa visa. Wana za ba lokuta boza ko sala. Alors botika ba mbrima na bino Félix Oise ko tika mbrima na yo. So ko za na nzala. Kende ko flatter fali na esprit ya bien na ndenge ya bien. Oza flatter na niveau ko sakana te. Yo komi renard, fali a komi korbo. Yo komi renard, fali a komi korbo. Oza flatter. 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 Félix Oise ka flatter. Bye bye.